Que l'Éternel Dieu soit élevé au nom de notre Christ, le Sauveur, n'a pas beauté de partout dans le monde entier. Place pour la naga en ce net moment. N'a pas de petit bajika chou, bajika love, bajika family, zansista, bambote na bino yangoyo, bakula kananga, bapakananga, bangoya nanga sako et kinyo. Yabine zaki mondial international, le mokili mobimba, la paparazzi de la presse, autrement dit, bosolo na YouTube, bana mama kula la kula muka. Bana nyango kula la kula muka, boza kara scotché. Branché cimenté na IGK bébé à motivé makamouzali so na lobi makamouzali makamouzala ka vraiment y a boire et à manger bana mama toyoka bana mama o ezole ka wa to pesa ngo kombo tozo e basoute to mbani to pesa yango kombo po e fali na bino ba combien yo kanisa ki soko memi ba chronikezo a mafinga. Kola na katata na yo te. Nyo soto izan ozo la na katata na wa chili baya o chili baya. Ya mesana na buzoba. Mopa botama na buzoba. A mesana na buzoba. Vina eza la buzoba. To ebi ke wuta ekol na yo. Me ye vina eza ko chula batu. Kotinda ba finga batu, ah banda ko finga ba mikolo nyonso, papa we ma mutungu ba e, papa we ma osa mazulu e. Yaza mutute. Omoni na vie, a defoso ozu ekol mwa mabe, ou bien ozu professeur mwa mabe. Surtout nde to komi na 21e siècle, kota ta Google, batu wa koma so azo tanga na klas, azo beta pe ba professeur msou bazara na YouTube, ah wana zui algebra na mathématique. Na comprendre on était na classe pour toza to 50 to 20 personnes. Na ya ko comprendre on ta libanda. Na ya pe na tanga libanda tam sou libanda na zo nga no so mo ya bien. A ko ya pe bo abeti YouTube professeur mo pa bien zo la sa be equation de ni a ko découvrir x y ko découvrir on de ni de ni a ko sa la pour s'en sortir na problème o ba pe sio. Non, oyebi batu mususu ba zangi education na kati ba famille na bon mais ba zopi na bande de l'école to l'église to libanda. Non, ba rando na yo na tata na eso sungote. Ya memi ba bakali ya memi ay 3 personnes pour ba finger na kibatu. Yo zo récupérer batu nyo so memeli ba te mele pour l'accès que za puissant. Oui, ton dibo za puissant mais baluke lo ndeni. Po entourage a mo pao eza mabe ya yo peza mabe po batu nyo so bazaki pa mo pao. Basé pas na o et pas na yo hein eh? F victime na eza loko la tout bra ni quartier latin ndenge yo moko lo baka déserté ou bien quartier latin lo baka terre maman bo ekoya ozo mona do batu nyo so bazaki pa mo pa o ya buzo ba ba mesa na buzo ba mo pa o ba kola na na ekola mo pa o révolté tout quartier la terre révolté des anayo do bazo recopier kaka makamba zo ki chez le maître. Le maître na bango za nani mo pao wa sa pe maître na yo to ko ki ko tanga ki sinjo azo reproduire kama mama mo pao place ndenga zo ki oh basule oh banani oh oh ba camionnette imbola oh ba nani onyoso mobaya na nabuduga bazo reproduire kaka o bazo ki pa mopa on donne ce qu'on a manike mobali ne babia bakola bakuta na kuna na quartier la tema manike pa yaki na ndene do bazo reproduire ka le travail du maître donc o biso to symbole na réseaux sociaux ka buzo ba ya tata na ona yo ya mwana zo mona lelo jael ape mutawuta chez le maître abina kuna moi si nae pendant 7 ans ayebi maître denga manipulaka ayebi maître ndaba no tinde ke ndero finga tango za une équipe nationale ndenge maître a utilisé rabat les enfants du maître bon moni ndenge bo baby si bana mama sans plus tarder to yena na rando o ya munene ya munene zo sala ma entre manike na jail show baton de ka mema ki da poto misusu bazoki manike a komi na ba double langage pona nini bazo beta bango 12 kuna bato misusu bazo kote la man net ba bi nana oyo ya boduga aza kote ya jeune show
balobi pe nani mani ke pa zona batune musuma utinde bakabwani kune za mbilinga mbilinga ba misusu kota ba de mer na ba grâce donc bango na bango ba komi ko swana le maître comme yem ta edika bango yebi je o ya beta bango beti bango je ali kolo bango nyoso na kati ya yungulu bango nyoso na kati ya nini ya mbadi moko fufu donc na Roger ngandwa bimi boyoka jeli sukoba ex na ba komo bima to bana na ba ex jeli epo to na makambo pele pele ba séquence to aka na bango te zalaka ka branché scotché cimenté awa na chaîne oyo okomona talati na suka to okende crescendo malembe malembe ikoke lokendo kombiso amongo to lobaka malembe malembe to kokoma biso ikoke nga koko na ngai bisanga mbono ne bini koke tile ona bina amale malembe na kipate so na moni moyini na nga mwaza pembe na wana oselo je kizengi ondie na okomprendre makambolo bateme na ebi obie na komprendre obie na kalkile obie na otala okaka batango asuka okomprendre ke na yeba yo ba mama to banana na Roger nga ndenga denigre jae le show ndenga lobi ke jae le show aza malediki abi bo abi e ba president bo lokota ba malediki ba alobi e ba fi boko malediki mal élevé ba mama ta tozo tia ba biloko tozo kota na biso na ba lien to kota na ba lien oyo e devina biso peto sa na biso ba analyse mais ba lien oyeza vi na yo mobimba 2024 mama ndoki o lokasu motote 2024 bi sonya so miso ga yango bana mama tokota na ba lien na zo tia siko Roger Ngandu o azaki ex o jela bete la tolo ex a Roger Ngandu o azaki porte parole ya JB mutamayele boyoka mutamayele soit disant comportement dans un temps au monde en salle en il y a gel chaud parle de moi et de mon groupe je préfère et vraiment je veux souligner ça par rapport il y a bah patron il y a bah orchestre patron il y a bah orchestre vous avez bah critère moko il y a quoi engagé bande konabiso oyo bah chargé à bah communication à bino hein donc quand vous engagez la salade vraiment ça a tenu vos images en fait. Il faut qu'il y ait des critères. Nous, nous a quand même bien éduqués à passer sur le banc de l'école. Azana a une certaine logique dans sa tête. Mais quand vous ramassez n'importe qui parce que quand la physique n'a pas bien, Azana a une parole beaucoup flatteuse envers vous, sachez que ça a tenu votre image. Ce que je vois maintenant étant qu'un parent là, dans les médias, dans les réseaux sociaux, c'est devenu insupportable. Ça commence vraiment à gêner. Ça commence à gêner vraiment. Vous engagez de mal éduquer au besoin pour refléter l'image de mauvaise éducation reçue de leurs parents. Les lots, les musiciens, on va appeler ça Bango Misalawana, Bazonga Sima. Bango va comment en vedette. Et puis c'est pour régler leur compte. Internet, communauté congolaise, ils ont utilisé on a Ndenge Yamabe. Donc, et comme même le couple au bazar marié, il suffit qu'il y ait un souci. Parce que ça a calculé que ba belle famille, tout se règle maintenant dans Internet. Même le secret y a lit, ils ont étalé, ce qui n'est pas normal. La chroniqueuse, le journaliste, vraiment suivez même l'exemple de Mamie Lela. Avant Mamie Lela, Lelo n'a habité sur Nanyalik. Et sachez que ce que vous faites là, ça va vous rattraper un jour. Vous avez l'ambition un jour, vous en apportez ça au bas là, vous en apportez ça pour comment cadre dans la société. Ces histoires-là, c'est bien aujourd'hui, mais ça va vous rattraper. Et puis, bah, chef, il y a bah, entreprise, il y a bah, adresse, il y a bah, YouTube. N'engagez pas une meuf parce qu'elle a toutes les parties en place. Et tu te dis, ah, je peux la taper comme ma meuf. Ou quand je serai à Kinshasa, je vais sauter sur elle, tout et tout. Qu'elle raconte n'importe quoi, vous applaudissez parce que vous... Na ebite, sobo yoki kandenga na yoki. Roger Ngandu, a touti o babakaba bordire, mais a français si koui. Alobi, bino ba président, oyo ya banduliste,
boye ba batuni bozo engager ceux qui bozo engager ka ba salade o di soa no salade ya ka bien na olia mais ba salade c'est donc abiso bozo engager ka ka ba salade hein batu mo salade de ka to miti pirango et to mixarango ozu concombre tchi ozu tomate tchi ozu boyo tchi abiso bozo engager batu mo baza mal éduqué abi mal élevé alobi pe oye wuta epa ya ba parents na bango. Abi bozo ko atenue image na bino. Abi bozo edike batu moko boye. Abi mwa, abi bozo tia mwa si moko boye. Kapo na fiziki na ye peut-être bo luli aza kitoko. Mais interieur na ye aza tombo blanchi. Pourri, c'est de la pourriture. Eh, encore roje nga da yoka inini. J'ai liye moko abimi sa kike. Abana o trompe Roger Ngandu na nani na mopao na ndako Roger Ngandu do Roger Ngandu sko epesie banere epesie kanda do ye pa no sangisa do so so ki mopao za ina nyama deja ela pesie Roger nyama o ibuno ba fimo so so do vando sala mutu mabe o biko trompe mutu ezani bilo kasa o ka ze loko te poto poto uti na ba pays ba tiers monde poto uti na ba pays moko boye na no eza civilisé te Obi ko trompe moto. Spirituellement, ozo memele ma babe. Spirituellement, ozo memele ae ba demo. Poso ozo lala na mwase ya ndoki. To mobali ya ndoki. O memele moto wana blocage, freinage. Ba loise etabli ya mwase wana. Wake na ko loka na nase ya mai. Ko loka na cimetière e ko yela ae. Ozo yela mwase wana to mobali wana ba merde. Siko na, na, na physique. Soki mwase na zana sida. Oye la ye, ce qui m'a dit, microbe, corona, ainsi de suite, et j'en passe. Donc, ozo meme la ye, biloko moko boye, oyo, ezaki na vina ete. Yango mo bale mo boulou, to mwa sa mo boulou, foko kebaka. Parce que, oko rekolte biloko ebele, yo zo anaka mo bale azana ba tablette de chocolat. Mo bale e a liaka li bende. Mo bale o li boumweza te ventre plat. Mo bale o moulayi 1m90. Mo bale o pembe a naturel o mwindu yangolo. Akate linga mandefwa te linga lwa ba mizilma. Nzo kande mo bale azo e lo poisse. Makambo ezo kote leo na vina parce que mobali abimara na ba Jezabel abimara na ba sirene des eaux le koso aliaka partout lezi avant na wana basi basalela kaye donc mobali moko azaza na ba malédiction na ba poisse kola na mobali pona kitoko te oyebite oyo aza capable ya komemela onde konanga ya ngonde l'essentiel a omemelo nini poisse nini a omemela yo Mwa sini yango to kota kanabanye ona obwaka. Baba mangaswa za ibino, so na koti na lien ona obwaka o, na partage ona 80 000 personnes. Parce que za vie, o le loso ko zui ba lien o. Et puis pendant les ko ba lien o zo ta lango partage to koti ka otali, o komante o partage to pambo la mate. Po ba bi pese ko pesa milayo. Roger Ngandu alobi nyoso. Roger Ngandu a cassé donc a tout type pour dire que tout a tout type na poto longo ya piko ya balobi oh yo ka penza muta piko li penza koti zamba hein eh a tout type pour dire te a penda ko dénigrer zo mon appel ko Roger Ngandu ana kanda makasi aza ya ko sili kana lenga rage Po a omituna, ndeni mwasi to vanda inayo koko trompe gana mopao. Oyebi bien ke mopao azwa kabasi pamba pamba. Oyebi ke mopao na kozwa pe nyama sans le savoir. Donc o trompe, e pa ya mibali ya ba kongole, basi ya ba kongole zeza elo kote. Ona o shina kaka. Me oze bate ke nzo tona o wana, eza tempe la moli mosantu. Tango zo sangisangana mobali mosusu. Loba ke yo mbala boboyane to mbala ye moko biso e mama luka vi na yo e po mi ben na biso ba bangando akoye biso pe mama luka vi na yo nga si na ziwane lenga mosi wana zana ye so ka echuwe kuna ayo zongelo mbisi na ye wana na oloba ya bongote me so pe na mobali pe na yo na ende bozate wana ko zwa mutu na omususu
batu nusu ba hibike, ah, yena ye bazate. Ozo mona. Rojenga ndwa yena kanda. Bongo siko bolo baka rojenga ndwa. Bongo papa mwana Jael. Soki papa mwana Jael aliboso koko moro boi. Eh! Yangona baba kambogo, eske zaya solo. Yangona baba kambogo, po kato ucha irsil peshanga. Na banda olo baboye, po akana nina hako ucha irsil peshanga te. Po makambo yoto mwoni ya irsil peshanga bandi onangai. Bazui foto ya irsil peshanga to boi te batu bakula ka. Ah! Batu yosu pe baka mwe, bafinga haka sila, sila, sila. Eh, to mwoni pe irsil peshanga na naturel. Yawa makama oto zo waba verite de zurnet. Tobo ite to okola, biso tuto okoli, bilongyo to zayi nangu. Ki jeneso to zayi nangu ezate. Me ursil, na ebite fo zazana problem. Paske ursil ata mwindu ne wano, ya ki poto, choko swanyango. Ursil fo zazo se neglije o fet. Po atabi bakate lungi ya ki toko. E bakata toko okende to zonga ya mkolo ursil. Mais Ursil, problème na ye zali. Asa la raba nini, atika raba make up. Bino la kine, boliko se kamufle na make-up. Siko basi apoto, bango bazo soanye, batambola rasan make-up. Pona nini, ako azo stia ba maske na ye, azo sukole longi na ye, ba soin de visage na ye, na ba produit ya naturel. Eza pe ba produit kaka te oyo, ba indye bazo te kaka wana. Eza ba produit ya solote, ba produit ya naturel. So kange la omute ma mama langa, papa langa, 2 ans, 3 ans. Eh, même pas des autres, ça t'a 6 mois, au moment déjà, pour force de l'angotant. Mais nous, on a dit que net, ma produit, ma indien, ma te, car y a ma tache, parenthèse, mobwe, avant tout, tu as à Jael, ou on a tout boire à peu, ma lien, ou ils apportent la vie, na bisonde, tolingi, bisos, to don, doit la 2024. Bah, maman, au moment, ils sont aux 8 taches, mon et longi, indien, la qui se produit. Produit wana esilisi tachite, produit eyeka kako eclaircir place wana. Produit wana kopeso eza eclaircissant. Eyende ko eclaircir. Donc soko tche yango susute, nini tache wane kozonga, pe kozonga na ndenge ya mabe. Alors ba produit naturel, fos de lango tan, elongo laga malembe, pona tache wane longwe na malembe, patience. Elongo ezanga batunde patience. Yango mwona mouta beti cancer, po... tellement india pensionné acide au tumba place wana au komona place wana et kembi et vimbi et donc on doit comprendre soutenir ça anine yango na bandeko na ngai tozo chasse comme bala gel a coco irsil peshanga kota na ba soin de visage kota na ba soin ya boye na boye ku des amboka moyi hein musu peza ka bwa ba pia ka ba difficulté kangio mais uzaiki na poto apoko tikala kite sone ni boka bwa kangundo vanda na yo. Ba mama toke malembe tokota ba manike to na ba séquence ba vidéo mobali ya Jael chope kuna na fredicide abimi alobi za sombele suka na bisanga abimi ba ex a Jael ba zande ko sasa Jael na ndenge moko kosala ya kosaka na te bino pe bobaki bokata ba ex na f victime ngo ndeni ba ex ba tomboki bo Jael. Bali ya fia ya shawalo ibisinga wana mobali na ye onga na ye lelo po batu ba muna na zoki derangement ngo to ngope na bisaki ye vie azafi na nga bangola tuzaki ne tufana na bangola yene se ye vie yaka yomoko ulu bangona tv batu ayo ko mobala shawali ye mobala shawali ande ye yuti. Bonjour papa le journaliste boni na ngola nzambe kimiel. Yoni mobala Jael show. Bo Jael show ayi mwasina nga angola kuna me na regetelo mo kwa kimanga na bana na nga memoko afudanga. Afudanga nini? Dogi mwasandumbat akosiri mbali anda ku mwana. Me na boli mwanzambe okola mwana zaka amutu eh? Na simba ke me par conséquent par coïncidence na keba bulo taka biso angola ba kukota bazamba. Aiba nga. Okay, kafufu. Oui. Tu Tu es un peu malin.
mais le monde a regretté fort. Papa n'a pas médié. Promédi. Moi, je n'ai pas promédi. Donc, à qui m'a dit que je suis un homme, je suis un homme, je suis $5. $195. Pas même $2000. Parce que moi, c'est Okima, on a un ban, on a un peu Okima, on a un peu de temps, on a un peu de temps, on a un peu de temps. On a un peu de temps, on a un peu de temps. Il y a un peu de temps, on a un peu de temps. Il y a un peu de temps, on a commencé à porter parole, on a un peu de temps. Bon, porter parole, on a un peu de temps, mais on a un peu de temps. On a un peu de temps, on a un peu de temps. Il y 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 a un jamais. Azaï peut danser ce matin. Azande moi c'est un dumba, mais la saga est reine et d'olinga moi c'est un dumba. Mais qui m'a gagné moi en anga? Azung snaga moi en anga. Tu vis bien. Hein? Tu vis bandaka, l'on y a fandaka, l'angola, les londo comme la posa moi en anga. Oh. Mais là où tu goya kalate, t'en dis qu'on a eu le gomme pour moi tizamba, mais n'a moi bilo n'a la pièce à qui tu goya l'icolo, mais quand t'as c'est, bon, y'a qu'à ma pièce. Pour Jordan, nous avons la peine à Jordan et à moi à Gitoko. So, boy, à moi, ta griffe, moi, à moi, Jordan, Jordan, y'a moi là. D'où tu n'as pas Zamba? Non, Zamba, t'as la grande zali. Oh, tout le monde va venir à Moutouya. Papa, moi, la naïve. Donc, c'est combien? Bah, chuchotage, naïwana, italienate. Aïe, la main. D'où tu as fini à moi, tu as fini à moi, tu es italienate. Italienate. D'où tu as fini à moi? Aïe, la main. Ngai Roman King modèle roi cheval blanc. Cheval blanc. Oui, bien. Oui, bien. Pardon. Moi, là, tu côté. Mais je suis là, je suis là. Je suis là. Est-ce que les autres sont pas vus? Est-ce que les autres sont vus? Est-ce que les autres sont vus? On fait une adresse, mais c'est quoi Au Tigamouana. Aïe, ma kangwa kofite, aïe langa mwana nga. Soza ma kangwa ya loin de là, na zape kunate, aïe langa kaka, mwana nga. Un point, hein? Na seki, ti na lebi, jale, o souka wapi, on a mi bali ya ba ex yo ba bimeli yo bo. Yo komi no mami tu internet. Mami tu amboko yo. Oko suka wapi. J'ai le pena oke le mawe. Banda ya ki poto sambo longa na tembe. Ako samba beko samba. I samba ki. J'ai le rando na rando. Azuna nou kimia te mama bana. Anko pe poto. Otumoli samba. Oko suka wapi ya ya. Lelo so ki dosye msou se bimi, dosye msou se kangi. Lelo se msou se fungwami. Bo ti kajel kalmete, asali bino nini. A wote ki nan ou dosye mo pa ou silite, si ko dosye ba ex. Sangana na manike, manike a zela ki a kom a zonga na kin. Manike pa sasi, jayela ko sasa, mo saso.
manika bia van aya basali bangonde ya kusala eh bino baki f victime kuna basala katete mama balobi bango nyoso ala batoir na lolo la crevette yango jael azaka kakobina kolakisa sima jael yango nazo mona ke bas utiliser batiki ya komo lata mayo de bain mayo de bain ya liboso siko eh eh kola bosambulue loya kai benanga loya kai ba mama boya kotala jaeli chose ko grâce mbiza zo bini sa vérité manika lobi bango po ba ya poto mama po ba ya poto ezalaki kaka kende boy zonga boy ningisa loketo eh ba mama komi la poto ngo luka no kayute oko benda na nayote ulungwa na milie wana ba bipe basimbisa ki jaeli chonde kisi tozo kene malembe malembe balali sake na simetera kitambo manike po ejaka manike pa luti sake ngali sao manike na ngamo ngamo yaya yaya ezande moto ezwa kape grasi mbizite tozo tia grasi mbizito yoka tolo baki na fali ba okili koye koya ekeyi ezonge koya ekitake matake koya e bato yo bemi ba ejambanda bato ba balukaka kamelo ya kosa o mwa pe ya kamelo ya vandi bwa okamwa bi e jale yo moto ko baluka manike soto manike kutu abaluka na tembe okoyoka pe ndengo memaki bangulu ba prio ba msusu ba futa ki eko bima o ba yo felo okoyoka kato pesa ki 3000 nga na simbisa ki buka lopango nga boye ba manike ndi ba ofinga finga rabwe ha yo zela okoyoka kaka faire bangulu ko bima pe ba kombata ba kufunda yo ko tsa ki bangulu ubako funda yoke kotsa ki bangulu osala ki fosa fer likola nini orgueil bande ko ndeke asambwe ndeke aozonga skoyo akote deja vu azozonga Paris po aya kotala soke lekela ki ndenge nini mboka bala na bana bafana eza ya kujinda toka grasi mbiza ibisa bino modeli nini bana mama ba chofa ki loketo po ba ya poto eza ya rojinda biso toza kuna te mama to sala kotoko bon osusu ba lala ki bango na bata ba biro lelo ba ye poto a cause ko lala ka bango ba lali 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 bango ba meme bango poto yo moko muto bim sa vérité boko dénoncer bino na bino entre bino na bino ba che na bino bo sala ka bata Congo bata Afrique bo ye bani boko bim sa ba secret mais chance ba secret na bino wala gusoba na bino fali azate pourtant bo sala makamu na bino fali azaki deja na poto chance tango bino bo sala ba voyage na bino tango teka ba nzoto na ba biro ya F victim fali ana poto tango bo sala ba programme na bino ya poto fali ana poto fali yebe makamu na bino voyage te chance yo moko na tala ke mission na ye asala ki lobby a lobby ke no nga mota meminga na poto eza soule me manike oza koloba ngo na retard nga na sina belela ki ango po na yebaki ekoma na yebi komela ka diamba manike na yebi makambo to koma lelo na niveau oyo na belela ki ango deja na lobaki poto na bango eza falite boti ko pakula fali busoba poto na bango eza soule kauka na lobaki ango to na lobaki te bo pesinga raison mususu pe bino bo pesinga raison lelo no lelo bo pesa na raison na lobaki na bino nini poto na bango eza soule kauka motamemaki bango poto lelo bakoma loba ba vérité ti ke ba mosusu bateki balali bango fort na biwa effective do ba biro balali lali ba mosusu ba memi bango poto fali azane na poto a ope ma poto bango kuna ba mosusu ba olala bango bango moko ba obimisa ba vérité bako bimisa ba vérité na tele miso asala ki na Africa Eleng alobi avoue ke za falite motamimaki na poto bravo alobi ke za soule kauka motamimaki bango na poto me manike avant yo lo bango na sina ya na yaka ki deja ko yebisa ngo ba bonne na nga nga na sina yaka ki deja ko fongola ba bonne na nga misu na yebisa ki bino upa
Teto lobana ni vérité ba boné nanga. Nga na yebisa ki minote ke eza falite. Nga na yebisa ki minote ke eza falite motami bango poto. Na yebisa ki bino ou pa. Na yebisa ki bon répondre la ma commentaire, non tant la commentaire. Nga na yebisa ki minote ke eza soule motami bango poto. Lelo la vérité komo bimati. Nga na yebisa ki bino eza falite, fali a anato. To se kanabiso balobi o tumoli samba. Oko samba. Ana poto. Batu nyo soba yaka na makele loko la yo jaheli bale kaka na isambaki. Oko samba, oko sala barando, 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 nde oko vanda na tere. Awa, tangu yomo koko se metrize. Po poto nde siko bo yoko kompande media ya solo vandi na poto. Awa, oye na mvulu ba. Oye na luyenge. No, luyenge kwa. Oye na luyenge. Mama, uyo muko ko suka, bayami no makasi ya basuka wapi. Ato kida na tida na polisi to baby singunda na yonga ite mebatu maza. Awa, nganga na banganga. Na kinchaso wa kendo bomba ina malueka, eh? Ndevi na mbulu, na bomba ina malueka, na bomba ina kisenso. Awa, zane sika ko bomba na te. Awa. Zane na papie, zane na mukada. Toye seki batu mususu bandima kite. Baningi sele ele la parte ya kini. Azo ya aeroport suki polele na lipapa. Abosa ni vereza. Ya ya keba. Mboko eza mboka tembe. Tembe tena bapie. Ande bilo mbo baka tembe. Oya mboka tembo tche to tche. O tche li susu to tche. O bakisi li susu to bakisi li omi male likolo. Na matabis. Donc. Zano na kimia. Obino mbolo ba silama ya ya. Silama sama kambu na ya vi. Sama kambu na ya vi. Pote zamboka batu ba vanda na ba metro. Ba mabulu wa metro ba koma. Ba o ba yaka kalakala. Ba lana mabulu wa ba metro ba koma mecham mecham. Ba lala libanda ba zela ba ngunda ya opole. La mbula ya kose degizia komi lo kwa ngadja. Jado mitema ba tusu se bebe. Koma osuka pa pamba. Keba. Ba mama tozo banda li kambwe banda ki ndenge nini. Ba ngoba provoka ki nani mani ke de John. Bino mwobike mani ke peswa komi na kichasa mbanga danje. Ba ngoba provoka ki mani ke de John. Ndenge kaka Roger Ngandwa lobi bazo ya ko rendre ba compte na bango ndenge Jael ayaki ko swa na nde na mobali ne mopa o ba contre rendre na bango ki bombana na bango na sindi siko yo mani ke pe bazaka na ki bombanda na bango na njoka boebi makamu njoka uta ko sala ye boebi makamu njoka kangisa ki mwana no azaka vierge ana boebi ki sinjoka a balansa ki ba ojo mani ke yango mani ke tanga koma na poto a sepele ku tutende ki sinjoka yaki po ki sinjoka koma cauchemar na via mani ke. Alors qui sinjoura landa manike pamba pamba. Manike si kwa avana na F victime na ya zara fidèle, ba memelie ki sinjoura. Ole ba angaje manike, ba angaja manike te ba angaje ki sinjoura. Do manike tango nyo se pa fali a zara mwa desu, fali a zwaka batu mousou swa tche likolo ya manike. Manike si kwa kumo mouna sou place na ete puta ba bunda bitumba. Ole a yeba ke chaque chose a son temps. Keni pia nasa bendana ki ngape nasala yomoko bendana yomoko pusa kuna alingi ko pusa kuna te alingi ko bendana te alobi ye asiemi kake pa ya fali pupa. Oebi em suswe, so mouni na ndaku mobo vanda ko komi demode kende. So mouni ribala moko boe plas oza. Nzamba ocha sulo boko te zo simba te kendo ko zwa ya sika ya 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 ngoto ocha ngona suka. Boye bandege li kambwe banda ki to bandiko cha. Ki sinjoka na ki bombanda na bango ba mizisien. He bazo kufa na bango pamba. Pasi ya kimbangu ba diangenda de ba sombe la bandaku. Na hivi kebata kimbao mwa yako sidika, eza terme adaji balubaka, antuka soo yena kubloke yu, adaji wane eza bongo. Eza loko la pekaka, pasi ya batu msu ba bunda po na Kongo ba kombata, ba misupe balia. Dok, boko tala makamde bandaki,
manike o abundela f victime manike ona ken piana balobaki ke falia mata to boite ki sinjo razaki avant be ki sinjo razaka traître muke muke azungi pa papa na ye muke muke akepa kofi papa na ye muke muke akepa ndeke muke muke atambuli e pa beriti atambola muke mobima me bazuye aza engagé na f victime me manike batiki e kaka bongo yango na mukili lukaka komi pe sa personnalité lukaka komi pe sa pifo soko zaka ole ole terre à terre soki yo moko vino za considérer te comment ba toi considérer yo dis-moi kisi ndoka mona ke na cha poser na cha moi sérieux kisi ndoka mwa nda kuné a somba moi car na ye moi nini azana moi zans azana moi makambu na ya mukie ape na moi ba janvier na ya che pembeni oyo ba sala msala tala mutu yo satala interena ya ta faline azota la mino ba ahamani ke nobi au mila babiloko na ofinga nga ce n'est que normal côté mususu pe ya mona vie babiloko yo tala omoni atala likama mabeko pe so leçon na vie so za mayele atomoni pas batu ba obunda e ko pe so leçon atomoni pas batu ba soane ko pe so leçon moko mutu atura ka leçon na kati meme makama be na makama mala mutu aza intelligent intelligente ba mama kisi zora aye na eka kazonge pa fali malgré tout asala ki fali azuya considérer a chain number 1 mani ke pese ki zunzun siko alinga baby sa alinga baby sa siko likambe banende ni kisi zora atindi janvier afinga manike total na ba preuve la pui combo mesana na ijika bebe ambo tv ba preuve kaka la pui botala siko yo ndenge kisi zora atindi ba finga manike bongo tolanda Manike, Obenga Fati. Loga Fati a un numéro de Obenga Fati. Pour nous ressembler à la présidente de la République, vous avez un deuxième mandat. Hein? Babiloko est fossile. Babiloko est fossile. Pour tout ça, il y a un nyamana comme on est. On a un président. Manike, vous avez un président. Prince Babel, nous avons vu que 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 nous avons Marquez Senatati. Kolanda tata bazuye gauche à droite. Musicien mon côté à kozoyo. A kozoyo te. A toke le lopoto musicien mon côté. Les ata polite. Na musala maman na fingara. Chaque jour. Na ba musicien bandobanga maman na yo. Na ba musicien bandobanga kozoyo pona maman na yo. Ndoki a vina yo. Tani maman na bibi sulu makana. Ya yo yemba akitoko. Obina akitoko. Tani maman a kongo tadi min ndoki a vina yo. Manike biso wa wario tu la kisari. Comment biso ba wario to la so na biso eleki trop c'est trop fallait muninga na ote fallait za muninga na ote fallait mino na poto nzambe azana ba famine ba leki na ba mekone ba za photo ya gratuité manike o senga ta fallait merci te merci o seni fallait en roi et qui en gratuité de condamnable nzambe ba bombo na ibite benzo na ibite mino to bokila ba poto na ibite bombo ya poto na ditcha sa différence c'est ça pour abanda ki na poto aye suna kichasa seke bombe ya kichasa na hili soke suka na suka manike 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 apo bali droge bino na bino kupu bezi oyo ye na una kichasa kaka abizi baninga ba uti poto bwana makama manlamu ayo loko michadati batubacha badati yo bezi oyo ye na uzaka babizu nzabi nangayo presi badia kanga mama kanga mama mama kamene avansi za tetala zola na camarade Oyayo, et ça a raté le manique, le cas vie, il y a principal des Akayo. Fallait monter à Mala, moi. Mais le bureau a fallu mon bimba. Et comme on semble, pour amener manique na poto, n'a pas de la laté, et dit bagué de la laté, pour qu'à amener manique. Ben, on a raconté la fête, il y a ces signes. On va qu'à la bissaka na hôte, yaya. Kende place aux autres, qu'est-ce que ma mine en paysan? Kende na yo, biso ba wari tolingi na biso souyote. Madame to prophète aux anaba jael, baso kouni la biso keto va anabino ba manike. Kwa bata ba trop tolingi souyote. Fala za numéro 1 ya ba misye congolais ni yo surtout. Il faut exemple, il faut exemple.
maman était au lingui les sous sur te trop c'est trop maman était yo monique yo l'équipe battu na koloba o l'équipe battu na koloba tiens o l'équipe battu na koloba tiens battu l'équipe na koloba bazali après c'est mis sur dosolo battu a posé ton mélie drogue tête ton mélie bombette ton lo battu expliquer ton lingui na bisso les sous sur maman était été bisso bavari surtout bisso bavoy a fallu ton lingui yo de suite dans l'orchestre la bisso prince babia ndoki a vie na yo isaka maman a fouta yo tika au samu sakuma maman denise ma Denise a quand une photo aïe bate gwana manique on les a conscient vezaka mtayana yo bukanaka photo za di conférence ba tutu ba yebi est-ce que yo ça numéro ma Denise yo ça numéro ma Denise ko ko ça va tenir direct ma Denise a yebio o ko ben ma fachi yo faut la service mon que yo ça numéro fachi o benga ka yo benga ma Denise bon on ça vous ça président de république bon hein o ça vous ça ma Denise bon bata la drogue mo a teleni o ba daka ko tanga komba président boy boy na buzoba boy po anini ah toi n'état de toi il faut que l'on ait la manique bien pour ma musique n'a mis sur tel mot tout heureux ça pour ma mutu ba saint pepe zali bon ma musique est elle mis sur dans la politique té hein o ça ka ba bombe il faut ba kanga banganda tout ya bombe ba kanga banganda tout ya bombe pour ça normalité respect na président respect na ma Denise des actes moni mais mikumba la dino ça va mikumba fait ça des actes ça va mikumba bato baza bazo réfléchir bazo remet ma papa ma Denise toke me mélanie so drogué zwana ah po na fali ba wario na oyi sa o manike yo fo benga manike yo il faut benga manike to bola ki sa o il faut benga biso to ba wario o bando manke fali trop a to beta ko ba kara kara ka yo le ki fali na sixi yo le ki fali attends, bon, qu'est-ce que nous avons même à leader au Yosol en Dabamou gauche à droite. Nous avons l'équipe à l'aise, tu vas te battre. Et là, nous avons mis les actes à date. On va distraire du sou. On va distraire du sou. Slogan, mon côté, c'est que nous avons mis à date. Bah, tout le monde a mis à date. Toi, c'est la vie de faux mots à date. Nous sommes déjà trois arènes. Devoir à domicile, Tolobi, Bercité, Zénithité, Olympia, T, Palais des Sports, T, trois arènes. ING. La défense na ovu mosobo beti ya bocha badati bocha badati tambola na mokilo mona makambu yango na ebisa bino bokota kande na balie oyo na zotia yango nde makambu ba mama so lingo bonga no na 2024 kota no na balie oyo kobuka na na yokutu te kota na balie oyo yango nde makambu yango nde vie bana mama bo mondenge kisinjo katindi janvier po bakoma na janvier janvier akoma bafana donc sti janvier kombo ya bafana seke bafana zo ndima bafinga manike bafana zo ndima ba denigrer manike manike pa zo bundela nini poste na ye tala makamse pesa le hotel ko ba manike ba manike ba kitisa na sete azota ke ngam na banda ki na fali ndeni ba justice azo bunda pe na justice it. Côté monsieur photo tala ba wa rien pe boza kaka te wa ko ganga ka lokola ambulance zo le kalanzela ko ganga ka lokola mbwa moko zo ko ganga na nzela wa tina boyebite oh nana kwa linga ba yo longole na poste ne musala oyeba te batu mususu atana ba biro oyo to kendara aw o muna mutu so vanda wana 20 ans zo kanda simba kisi moko ba longole na pouvoir te nani ya mwalinga alongwa place ya zozwa gani pe. Nani ya mwalinga alongwa place o ya bunji, ya bunji. Kisi njora zalaki na ekuna epa mopao. Aya kakabuwa yako lia o bile imani kia lona. Nani ya mwalinga ka akenda ba boloko asa. Te mani kepa sana rezona ye. Botala kate po muta omela diamba muta olangwa muta. Bango nyo suwa mila raba diamba. Kapo bango ba ibo kuna ko kontrolete. Yoka si muto bimana katia medio la tambamo mayo debe ou meladi ambat yango bandeko ba lien oyo eza trop important ata video esili na kotia ba lien oyo yango siko botala janvier aye siko yo na mutu na ekisinzo ka bombani atindi janvier o kombo ba fana afinga manike botala siko pe manike tango atomboki nde makambo ebimi po manike a debordaka ndenge ba tumole bwe babi ke ye a debordaka ako finga mabe. Non, le bâtiment se barre. On a dit, on a dit, on a dit,
tant tant mi bali wana basi na mo ba osilika tant basi na mo ba osilika na matili kolo ya ngasa bana na plateau na cache sur fanyo e bango na sona mina bandela na bandela e na oké mande 67 comme na ngamanike na beta 1 million de batu nga ba wa ba linga nga te nga ba linga nga ba je suis manike ba fani ya manike nde ba linga manike ngai moi je ne dépends pas de warrior. Pour ton information, yo soko ya ki warrior yo keke ti la. Nga na o dépendre na ba warrior, te na chaîne na ba warrior bazati. E wana ne ba ken piana, manikete. Na o ke mandete. Soko lingi ko sambwe za na terrain, ko sambwe ko za na terrain. O mwen ba chan bo sa papa na mwana, na mwa si mwana katikati. Na yo mto kene ba proposa ki yo yaka, ya to salo biloko anzoto, to o kende ko se sacrifice, ya sacrifice se koti, e bimate. Ebi mate, ya yo zwe lo kote ebi mate, ti yo kufa na balabala na pari, ba poignarde yo. Yo vine soukibo, yo vine stilit. Ebi te, yo kende, yo de am sacrifié. Continue. Continue comme ça, am sacrifié, yo de am sacrifié. Si kon mouto a sacrifié, mouto a kati yo kingo, ameka wakata nga kingo, ameka ezo, nga ina anza lampana, ba kingo ezo, akati nga kingo, maman zinga, po ezo ki pambita na rerine na la mouki. Am sacrifié. Nga na oké mande 67, na oké mande 1500. Yo kasi na wanga, na loba na falie, fanjo, na loba na epe na falie na plateau na klashe, emission ti na souka na lobile, na gazé, ti na sisi, na sisi, na e parit. Ama te na e parit, na zi visa 3 ans na zongi. Visez à 3 ans. Mouton truqué visa à te. Soit truqué visa to bé la fati. Papa et tala to kenda ki baloba ki. Est-ce qu'il y a un braquet mouton mouton qui peut pire sa na visa? N'a la kine nga, te pouvoir pire sa visa? N'a la boma iba, tu te pouvoir pire sa visa? N'a la travaille 8 ans, la volte? N'a la oké mande 6, c'était la oké mande 6, c'était moi je suis maniqué. Batu ali nga, la panzara tempa. N'a la kis nga nga malouba na nga. Kis nga nga malouba na nga. Papa, si ça m'a apporté mon désactivé, visa, bino n'y a pas comme kilo. Beaucoup de gens ont été ngaï na songi, na suya kien na songi, qui chasse. Pour n'a l'accepté, que passeport on a suivi visa, maestro Fabo m'a tapé sa inga. Donc, n'a zaïda na poto n'a zéla. Na attends, falla me menga n'a yaka poto. Wata n'a me manga. So, pour éviter, wata n'a me manga poto n'aï. Problème n'a zaïda n'a problème à corona, c'est tout. Talaba, sema. T'as la semba ou y'a pas ok mande gloire. Bilo mouni la diembe la na six a fali. Nga na six na nga ya nga. Nga na bilo na nga ya nga yi. Na y'a pote bo zui maman na kindimu. Fali na podium le fala lance yot. A lance yi manike poani. Po ebite wana ki pampita. Wana de makambu. Wana de ndona. Wana de remorka jamme maka force. Yo na konser a Bruxelles ok. Po ebite na beto boule. So grâce te yi. Grâce ne mouta biki sa. Nga na beto maman na boule. Ok. O la ti sexy na hiver. Ola ti chipa mkou, se ma lili ma ti chipa mkou, pote ka maka mo te kamite. Me biso ba toto, ya ki kouto, ola ta bila mami la, ina ti Massimo Dutti, ya mou laï, mena te kami, na lingi na ngate po na sa marie. Na ola mbe la mou bali na ngangoulou na kishasa. Zonga, avo repondre nga, ya o repondre nga na kishasa. Ya kat, ya o repondre nga. Plase wana ola na diva ba benga niyo, la ki sa chambre nou la na potot. Nan o sala live na chambre te, au sein de la chambre, tu as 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 la chambre, oh, yo kasi na wangana, pwani, oh, ita la petio yo, semba mwana inseste, bako ba ya YouTubers, mwana wana bo mwana yebo mwani yon, alana mubali ya mamana ye, alana mubali ya yana ye, kwa mwende la kufa, yana mwana na oteka makayabu prostituye, dan famia ba prostituye, baluka na vil, otangela ngegi bajata na taon, nana buduga yili puissance na ngati. A mwana ni mwasi ya mokonzi ya sambe la kwa sanjo la ngayi. Abi maniki wa nzambe. Maniki wa nzambe na problem. Nana boduga. Ayebi. Abi mwasi wana misti. Kwa netuwal de Salomo. Wana misti. Tuna nana boduga. Ayebi soke no te jeli
Il est pendant un mystique. Quand on a mangé la drogue, quand on a coupé, mais bah Sanjola est na moi si à puissance y a moka ou on me conduit bah fou comme la même si on a Sanjola maniqué. Aïe ça maniqué n'est-ce pas? Il y a maniqué Dubaï que semé dans la voiture. Il est dans son monde à personne en dam dam. Ya ya, on a bêti yo. Et Zakaka court métrage pendant la même balle dans la télé. On a long métrage. Na ok mande succès, na ok mande musicien. Na beau tala musicien. Si ça prend ces armes à boucan, ça met ça à boucan, Missy. Pour ton information. Fia Polé, il y a hiver, ma casse. Au pire, il y a Ningoana. Zoata, sombata, ya osomba. Hein, sombata, vibo. Poco koufa. Hein, la bonne attendeur sali. Tokoutanat, bandela. Non, moko boyo ki kuna. Bino moko boyoki to boyoki te am sacrifié. J'ai la sacrifié am na yango liboso longo la ki so li puta. To moni kaleso to moni sima. Po azola ki sa sima na liboso. Siko yo ateli biso maillot de bain. Hein? Maillot de bain te met de bain. Atiango na kati to moni sima liboso. Mani kalo bi am sacrifié. Olala ki na kitambo po yebi ko simba ki bakisi o se sacrifier po na rena. Jeli sho ye moko na utai ko chela bino bala mama bino pe boyo kakati na utai ko chela bino kala mingi te jeli sho lobi ke mwana zaki na libumwa azala ki sacrifier ba musicien mutu ba sacrifier ya ibi si grâce na kapile bino pa a parole lo baki grâce ebité soko za likomoli banda likomoli li, nakati miziki ambo monda sacrifice nga mwana nanga na fruit ici dans le kaki na libomo poani poza ke pa wata sacrifice eza ba monda ba sacrifice mani ke bia ko mata likolo a koloba mibali o balala ki na bango ba koloba makambo e salama ki poto poto e salama ki est-ce que bon luka pe bobo mama ni kete po bo elimine a lo bate po bino to ebi bino f victime bo tinda ba shege po bo te ko tinda ba boma ba kaliba boma pe ba chape mbeli na nani o ya papa Zahir ba mama yango to kota na ba lien ata video esili na zo koto za zo tia ba lien nde ko koti na ba lien o na obwa ka partager après video ba lien o yo partager po yo pambolama muta otika le esclave mutu na 2024 azate 2024 bongola meso mwene yango tozo bwa kabalie oyo ba mama to simba boke bito kasko réponse à Jael réponse à Jael toko soki bo partager susu makasi na royal susu na après-midi oyo ya lelo kaka na ya kotela bino mususu ya kafu kafu bana mama eza ya kojinda e pasi pasi pembe après tu vois, c'est Alexis Wechi. Alexis, il a une photo de lui. Parce que par rapport à une aide, il a une aide. En fait, il y a une aide. Il y a une aide. Il y a une aide. Il y a une ambassade Libanda Bakangi. Il a dit que il y a une aide. Mais il y a une aide. Tant que tu as une aide, il y a une aide. Bonjour, bonjour. Et puis, il fallait qu'il dise Abdul Paya, dise Abdul Homon. Mais ça, qui est caca, qui est rapide. Mani ke ba mwa seninga jel pianga mbongo nzamba omona ngali kambo soki kishinjo azat azas sincère onoba kabela ngambongo motema nge beta pa na zimbongo nga je priais et puis je donnais 20 dollars mama ko kishinjo rabinga pe na posa mbongo na kesi bango bakabola na 20 jours mais en donnant mon argent, je prie au fond de moi parce que n'ai pas mon thème et bateau tout de toi là t'es. Et puis n'ai pas qu'ils n'aient tous à bosser 80% balingi voyage en Alexité. Bah ça au boulot t'as dérangé bango. Je priais puis du coup manéke yoka. Toi là t'es à appeler na suba. N'ai pas joué en habille. Na outa musique là t'es. A qui pisser manéke zala à l'aise t'es. Qui s'injo à zat t'es moi zala à l'aise t'es. A qui suba. A télémi, parce que je suis venu à la maison. Je suis venu à la maison. Je suis venu à la maison. Je te calme, je vous jure. Je suis venu à la maison. Je ne parle pas. Je méditais.
Il y a un moment de distraction. Il y a un moment où je suis recherché. J'avais trop de problèmes. On m'a beaucoup insulté. Je dois quitter d'abord Kinshasa pour aller à Sabatouké. Je vais m'embêter. On a déjà vu un moment où je savais un moment où je suis à l'aéroport Angilté. Je ne savais pas si on a un visa ou pas. Parce que l'histoire de visa, il y a un qui a fallu. L'histoire de visa, moi, il y a Londres, dans Zouate. L'histoire de Dubaï seulement, la Kendati. Je suis allé à la maison. Ngana Alexi to bima wa mbango na kacha taxi. Dieu est bon, zela to nto kenda mbouteillage. Chauffeur a tourné kalibanda ambassade wana. To zin zela msusu boy. Bo benga pso na telephone ke. Deji pa la police et demi li boso ya ambassade. Imaginez-vous. Donc, cheme to nto kenda nzamba changwa mbouteillage. Njamba son si biso boy. Deji pa la police. Ezo luka biso. To bito si to longwa ki. Yoka sikonde diable bundi sabato. Na minute mukie journaliste ya comme on est nani ya dadi Moïse Mbie a publié que ba koti si ba koti ambassade et puis bali bala tsangonga gel mutalobi je pleurer la car nga Sule kauka benina, papa di, ba tout bogan de la nga na lobi lo kote yi. J'appelé maman nana na ebe lo kote, a zepe na poto. To bengi journaliste, a lobi ke, ma kamona mouta yebisiye, eza mouta likolo ma yebisiye, atanga kombo nanga. Touche aliboso. Abia limbi sanga, mouta bete nga li solo na koma, a yebisanga na tanga kombo na yome, tu es pour rien. Heureusement, je suis avec Alexis Wechi. Mbalamo la suba capture na tindeli mamoko papa soule na tindeli papa di na tindeli manana place siko na kikuba ko mona ke shui innocente ngaite bali ba créer ngelo ambrema na suka do poto bimate c'est fini toke na bandaku mutu muto prier nzambe na ndenge ni Alexi m'a appelé à 23h albi na ngacho oh la la na bien oh la la singa eh yo ko tsamba sa to za ba rechercher oh la la lamuka minuit ngebe ta to bando prier Minuit bandi, je priais, Alexis P. Azo prié. Et si li, je priais 4h, je crois, 3h34, la côte na lali, et puis on m'appelle que visé bini. Tant que si li, comme je journal voyage, tout va être agité, mes collègues, ma niquette, elle était agitée dans l'aéroport, quand elle m'a vu. Non, je crois que sa agitation est bien, je crois qu'elle m'a bé. J'ai le faux voyager, Zawapi, moi non, tu sais quoi. Des mois, là, ça m'a souri au fond d'elle. Alina qui était, ce pays, m'a zopé, ça va à air. Ce pays, m'a zopé, là, c'est qu'à combien, tu connais Bawapi. Nanda, ma zopé, papa, passeport, nanga, ma zoango, ma cotine, ma kuna, parce que comme on a la copa, les canaux aéroports en Gilité, Dieu me voit. Et c'est un peu comme ça, quand tu as les kamounanga, n'a pas conjo, ba yebinga, il te ba yeba, passeport, nanga, qui font les canaux en Gilouana. Parce que sauf fondi mutu il faut avocat na ya samba le bala na samba na manière illégale en fait bakanga comme to sakina mutu samba ta droit chemin alors il faut éclaircir que non elle doit passer ce que samba na reto ou soit avocat na ezali na bimi na avion maniket ka lo fandati agitation tinzamba benda e pembe na nga yemo na munoko na ye saku tuna kipe na kaka Jael. Je ne sais pas si je suis un homme. Jael, semble que tu es un homme. Tu es un homme. Tu es un homme. Tu es un homme. Merci. Azongi Afandi. Je suis un homme. Tu as discuté avec moi. Tu as dit que tu es un homme. Tu as une bonne émission. Tu as dit que l'histoire de. Tu as dit que tu es un homme. Tu as dit que tu es un danger. Tu as dit donc il fallait qu'il n'a comme un grat na poto fallait à meminga pour na comme comme servir rambo na yo l'obama niki maman côté li virambo bon que l'obama niki a bêta yo ça na mukanda oyo au fond de la coffee
mutaye nanga na défendre ba cause nanga o moni ndo ki belela me oloba yo jelio yo sana mukanda yo funde la kofi biso fali muta memi biso yo ka de la réaction ya muto eh yo sana mukanda yo funde la kofi déjà bêtise muto aza un pied dedans un pied dehors parmi biso batoye makambo kati baza na ke musika pia na travaya sou na falité soki aza sincère na tien zambe likolo soki aza sincère ay mambo belé nga zo yamba ken pia na te nano yambe te nano yambe te le jour je décroché za ki jour ya concert ya INJ Arena tu es na petit fali to ke récupérer blo na hôtel hôtel za ki musika mais la duchesse a joli biso car et que na garde du nord toi que nous habillons nos têtes que nous habillons nos têtes aux zongi pour toi que qu'on s'est changé place mais que la richesse a l'air accepté parce que toi toi changé toi s'est changé mais son yonso toi vu car toi qui tant ou toi que toi parquet petit fallait dire la poste au souba chauffeur pas l'ina souba place toi parquet toi souba bar moi zakawana petit fallait quitter chauffeur a quitté d'avant n'a qu'à t'as câblé moi et puis comme ça nous avons pas de problème bah matisse bah glace et tout la fanzi après le moment t'as bêté l'ina la glace dans la table gilet botte à la table ah non, mais je vais te faire eh? Abi non, tout le monde fait si fait la soupe à la carte, mais je suis avec Ken Piana. Tu me topes son beauté. Maman, y a pito bison à yoto yo canati, maman, beau sala. Absina non, et maman, ça les a pour la barrezo, fona sala, fona tambola, yo et pika capoto, il faut travailler, pena sa père de famille, tout et tout. En tout cas, la tenue qui va regarder. Donc, c'est comme ça, toi qui n'as pas de concert, y a barra maman, beau sala, bijen n'a pas fini la falité la vie. Et si, y a pito et bisina, oh y'a mbanga la téléphone, t'es, n'a la tso téléphone n'a. Ba plein de choses dans le Congo et puis ba tout bobe nganga na pesa bango ba détail na onyo sur la poto c'est là où j'ai eu peur c'est là où na fumoli misu j'ai eu peur yapito abi muto abenginga ayebi ke ngana bino to yo kanate ke ngana kite fali yango ba benginga pona pesa bango ba e na onyo so fais attention place au temps fais attention place au lien fais attention na bato se kana bango c'était Ken Piana. Malgré ma benna ye, malgré ma benna, nga la sauva ken pia na kishasa, nga ke braza mo ba nga ba ke kange na braza. Nga ma benna zana beach. Nese ken kokati ya teme muta zana ye, atika la sauve ete. E tika la esiko, ya mwa benna nga ibisinga Jael, ba bengi nga, nga ba preuve la telephone. Mututel, mututel, ba fundio, ba plateze bele, me ba tilis, ba itilize nga ina la kse ba place o zali. Merci à Pito, maman, merci. N'a pas besoin de décrocher ta vie au banc, au bois, après un babatien, au ratamam, mais il faut y avoir un téléphone. La capté. De quel conseil, rien, je n'étais pas à l'aise. Donc, quand on a un groupe, on arrive vraiment à l'aise, mais n'est-ce que tu en as battu, mais les poux, et si on a des biman, on est plus Belgique et les Canadiens de Zonga. À chaque fois, on a une réclamation à ma bavière, un moment, il y a un contre-attaque. Contre-attaque. Alors que, Balouario, parce qu'on comprend pourquoi on a un groupe là avant. Yango bana mama bo sala ke ba boko taka makambo bo yebite mutuna makulu. Boyo kape Jael oya ya lobike bazo lukisa ye, bako fingo ba finga ka na ba danje na kati, na makambo ebele na ebele ba okiliko na kati. Bana mama onde manika lobi eza sombo. Manika liga bo mamboka, bana mama sombo partaje makasi. So ki bo like video po ekota ba bilinga te na zoya en même temps to kota na ba lien o na zotia so ki pe video esili na ko tia lien wana na epengle mwana mama kota ezaba lien moko ko bongisa vina yo ezaba lien moko o na 2024 yo mama muto o saloma bi talie ka bo mama comprendre yenda o saloma bi ata Jael kota, manike kota, bolongwa na bobungi. Eske Jael show akinola na cimetière ya solo? Eske Jael show ne mwana na lekaka na libumuye mokwa témoigner ce que za ba jena ye? Poso ko yebi ke mwana no aleka po na musique, o continue ko za na musique. Jael yo muto loba ke on a zong sa video ngweza so ya une semaine so ya deux semaines o te ko che la bino. Manike lo bibo ke no la latina ba cimetière. Manika zolo ba marambo ebele, donc bozo ya pe ko rentre ba compte na bino ba ex na yo Jael ba bimi.
Bozo ya manike yona kisinjoka boyoka na rate. Jaeli show yona mokini mwa boyoka na rate. Siko borosuka wape. Zaka ba kisi ya ba musicien tonini. Avu le clavier bokota na balie. Bokota na balie ba na mama. Koeza show balie o devine.